Bonjour na bino nyonso bozolanda nga Stéphanie La Rose awa na La Rose Show. Bienvenue encore na La Rose Show les belles dames oyo ezali ndako na yo, bienvenue. Lelo na ye awa kolakisa bino maquillage oyo naza nango bona elongi na nga. Oui les belles dames, eza vraiment maquillage moko simple pe nasali maquillage oyo na se ya 10 livres. Donc maquillage bozomona nga bobiloko nyonso nasaleli na maquillage oyo les belles dames ezali na se ya 10 livres mpo na yo kobima kitoko. Eza kaka te fosomba biloko oyo ezali ya cher cher, non, ezali ndenge yo ozo classer biloko na yo pe ndenge yo ozotia make-up na yo evanda na elongi, moto akoyeba te ke maquillage na yo osali ezali ya montant boye, ezali ya montant boye, non. Maquillage oyo nasali ebele, donc kolata yango na journée comme tozali toujours na semaine ya Saint-Valentin. Oui, donc ba happy Saint-Valentin na bino nyonso bozotala ngai. Soki oza kozobima na moi lebe, donc kotia lipstick oyo ngai na tie, ou bien soki oza kozobima na butu, tu peux même kochanger yango, otie lipstick moko ya couleur mpona ebimisa susu maquillage na yo. Wow, nakoloba mingi te les belles dames, nakotika yo yo moko olanda. Merci. Mais biloko nyonso nazosalela na kobanda kotiela bino nkombo nango na se. Ndeti mingi biloko nazosalela eza biloko oyo nasombaki na Superdrug, soki ovandaka na UK ou bien na Boots. Donc tozobanda kosalela d'abord, comme toyebi kosalela maquillage, il faut d'abord kobanda avant kotia poudre na yo, il faut d'abord kotia base. Base oyo tozosalela ezali base oyo ya NYC Angel, yango nde tozosalela boye. Mpo bomona ba video na ngai mikolo oyo les belles dames, boyebi ke nalingi déjà kosalela base oyo mingi, ezali bien mpe ezobimisa biso maquillage na elongi avant ke huile ebota biso na elongi. Donc nakotia yango mingi place oyo na toka, pardon, place oyo huile ebimaka nga. Après kotia base, nakoya kopakola oyo ezali fond de teint. Fond de teint oyo nasombi yango na Superdrug, nasombi yango kala mais baza nango toujours. Nasombi yango vraiment kala parce que naza na ba maquillage tellement ebele, misusu nasalela yango lisusu te. Donc naponi pour moi oyo nasomba ba maquillage ya liboso liboso oyo nasomba. Oyo ezali nazopakola caramel, yango nde nazosalela, nakotia ba détail nango nyonso na se. Après kotia fond de teint les belles dames, comme nyonso boyebi déjà ke nasalelaka éponge na ngai ya beauté. Éponge ya beauté nde nakoya kobeta fond de teint très bien mpo evanda na poso na ngai bien. Na Superdrug botala nde esali nga teinture, ebongisi nga teinture. Après tokoki kosalela concealer. Concealer oyo ezali ya Black Opera, yango nazosalela, nasombaki yango na bapesi batekaka basuki na baindien, batekaka yango wana, eza na prix ya 4 livres ou bien 5 livres, donc eza vraiment cher te. Yango nde nazosalela, kopakola yango na se ya misu mpona epesa nga lumière wana. Après kobenda concealer les belles dames, sikoyo nakoki kosalela poudre mpona kovandisa concealer na nga bien po ete eza mafuta boye te. Nakosalela poudre oyo ezali ya Collection powder, loose powder, yango nde nakosalela. Donc namoni yango eza mwa pembe, mais na choix te, comme nakosalela oyo ezali ba biloko komona toujours na boutique, yango nde nazwaki. Oyo ya mwa chocolat makasi ezalaki te, mais tokomeka oyo na bino tomona nde ezali. Mais si je me trompe pas les belles dames, nasombaki yango na 1 pound, donc eza vraiment moins cher, mais botala eza ebele. Donc tokomeka yango, soki esimbi biso, pourquoi pas yo mpe okende komeka yango. Donc tosalela oyo lelo. Seriously les belles dames, nakasa ntango kotia poudre oyo ekobimisa nga pembe, ekosimba nga te. Nasomba yango une livre, poudre oyo ebele boye, une livre oyo nasomba yango na Boots, mais baza mpe na collection oyo na Superdrug soki olingi yango. Donc tala nde esali ngai, tala, est ce que donc eza vraiment très bien, eza bien, eza bien les belles dames. Détail nango nyonso ekozala na se. Poudre oyo soki ozalaka na poudre banana te, wana poudre ofandisa concealer na ndenge nafandisi boye, okoki kokende mpona poudre oyo ya Collection. Lokola ezali na poudre moko te oyo ezali mpona kosala contouring ya moins cher, nakosalela oyo ezali L'Oréal, yango nde nazosalela. Nasombaki oyo yesterday, nasombaki yango 6 livres, oui, 6 livres ou bien 5 livres na 9, na besusu te, mais nasombaki oyo prix wana, donc eza mpe moins cher. Nazwi yango na couleur ya mwa mwindu koleka ngai po ete nasalela yango contouring na elongi. Bienvenue sur La Rose Show, les belles dames. Stéphanie La Rose, c'est Taka. Vraiment nde nasali contouring na ngai les belles dames, esali nga vraiment bien, nasepeli nango mpe oyo mpenza nasepeli nango, poudre oyo nasepeli nango makasi. Après kosala contouring les belles dames, nde elongi na nga bozomona nde ezochanger malembe malembe. Nakosala sikoyo makiki. Na makiki nazosalela crayon na ngai oyo ezali ya Sleek. Nasombaki crayon oyo mpe batekaka basuki, bateka mpe biloko ya maquillage awa na Londres. Nasombaki yango Une livre, crayon oyo ya chocolat. Tokotrace makiki na biso na crayon oyo ya une livre, totala ndenge ekosala biso makiki. Sepela TV. Hey, Pasteur. Ningisa la belle dame. Stéphanie Larose. Après kotrace makiki, les belles dames, nakosalela sikoyo concealer na ngai oyo ezali ya Too Faced palette. Donc bateka yango mpe na ba peut-être batekaka basuki, eza na prix ya 5 livres ou bien 4 livres quelque. Donc eza bon. Nakosalela couleur na nga oyo ezali ya clair. Comme boyebi que nalinga concealer oyo mingi mpona kosalela toujours na makiki, nasalela yango kaka na makiki mingi, nasalela yango mpana elongi te, nete mpona elongi te, nasalela yango mingi na makiki. Donc nakosalela couleur na nga oyo ya mwa lumière makasi. Tokolata bien, make-up yes, tokobima bien, La Rose. Ok, les belles dames, bomoni na trace makiki na nga na crayon oyo 1 pound. Botala nde esali, nasepeli nango parce que misi makiki na nga naturel mpe kitoko. Après kosisa makiki, tokota sikoyo na misu. Na misu tokosalela palette oyo ezali ya Revolution. Yango nazosalela palette oyo, nasombi yango na 4 livres. Nasepeli na couleur ya palette oyo parce que eza couleur moko nude, eza bien, koki kosalela yango na journée mpe na pokwa. Soki olingi osala look moko ya pokwa, abi mosala mpe look moko ya journée, okoki kosalela yango, les belles dames. Mpe nyonso ezali na, eza vraiment mat, eza na kongenga te nde bozomona na yango. Nazwi yango parce que nazalaka vraiment na bacouleur ya mat te, nazala mingi bacouleur engengaka. Yango nabaki nazwa kaka palette oyo ya mat, mais baza mpe na baoyo ezali mpe ya shining, soki olingi eza mpe ya kongenga na kati. Misusu mpe ezali, mais ngai nazwaki yango te, nakosala kaka oyo ya couleur oyo mpe nyonso ezali mat. Yango nde tokosalela na miso na biso. Comme toza na base ya moins cher te, tokoluka sikoyo tosalela concealer na biso oyo tosalelaki na misu na makiki. Yango nde tokotia comme base na misu na biso. Nakobanda kosalela liboso couleur oyo bozomona wana, yango nde nakosalela. Après wana, tokozwa couleur oyo ya chocolat oyo. Stéphane yokamba, make-up yes, tokobima bien. Après wana, tokokende na couleur na biso oyo eza lokola mwa pink ya pete, oyo bozomona oyo. Today is going down, going down tonight. Après wana, tokokende na couleur na biso oyo bozomona awa. Is going down, go. Wana tosisi likolo ya misu e tokotia crayon na biso ya mwindu na se ya misu, oyo ezali ya Kiko. Nasomba yango na sale, ezalaki 4 livres ou bien 2 livres na sale. Donc yango nde nayo pakola sikoyo na se ya misu. Les belles dames. E nasala wing liner oyo ya Kiko. Ok. Bongisa elongi, tobima kitoko. Tina te, ekomi na tina. Ok, les belles dames, après kotrace wing liner, nakoya kotia mascara na makiki oyo nazosalela ya mwindu. Make-up yes, Boss Brothers. Tokobima bien. Après kosisa na miso, les belles dames, ko bomoni ke miso nanga vraiment changé, ekomi bien. Nakoya kosalela sikoyo poudre oyo natiaka na elongi na kobenda elongi na nga, bapoudre nyonso natiaki evanda bien. Merci beaucoup. Kolanda ngai. Après wana, nakoya kopakola fard à joues nde nakoya kotia oyo ya eza Revolution, eza ya Revolution na couleur oyo ya pink. Donc oyo nasombaki yango 2 livres, les belles dames. Donc yango nde nakoya kopakola. Kosala te. Après kopakola fard à joues, après toyakoya kotia siko engengiseli. Engengiseli oyo mpe ezali ya Revolution, yango mpe nazosalela, les belles dames, ezali vraiment très bien. Nasombaki yango 3 livres. Naoyeba to nabandaki YouTube na nga, oyo ezalaki vraiment engengiseli na nga, nabanda kolinga yango makasi, nabanda kosalela yango trop. E to nayaki kokóma na bangengiseli mosusu, napesaki yango quand même break, nayebiki nabomba yango. Mais to namoni wana kozala na misi yo, na misi yo. Mais lelo tokosalela yango lisusu na video oyo na biloko ya moins cher, parce que yango ezalaka kaka 3 livres. TV. La Rose. Biso moto te kopakoli ya 3 livres na koyeba, à part ka yo mo moto nde foloba botala. Zala pe abonné na chaîne na ngai. Nakotia engengiseli ndambo awa na se ya makiki mpona engengisa ngo sa makiki wana nde bomoni wana. Awa sikoyo tokoti na monoko. Comme naza na crayon ya chocolat oyo nasalelaki na makiki, yango nde nakotia mpona trace monoko na ngai, me nakotrace yango makasi te, nakosalaka likolo likolo mpona ezwa shape ya monoko na ngai. Après wana, nakoki kosalela oyo ezali lip gloss ya NYX, oyo osomba yango 5 livres 50 na Boots. Ekoti na Boots, ande ekota na Boots na biso, nakoma nango ata 10. Mais nalingaka couleur oyo mingi parce que eza couleur moko nude, eza couleur moko vraiment pete, nalinga yango trop. Yango nde nakoki kosalela. Ta couleur wana na couleur ya poso nanga ematch. Après wana, nakoki kotia lip gloss oyo ya L'Oréal. Yango nde nakotia. Nga mpe lip gloss oyo kala, mais nazonga, les belles dames, naye te so lip gloss oyo ezala toujours. Nasomba yango ba 3 livres, ça fait longtemps, donc natia nkombo nango na se. Nalinga mpe lip gloss mingi. Yango nde nakoki kotia sikoyo likolo. Ok, les belles dames, après wana, nakoki kosalela eyelash oyo nasomba yango na Boots, donc oyo eza 2 livres 99. Nde nakoya kotia e nakozongela bino. Ok, avant ke natia eyelashes, nakoluka natia nanu spray na ngai ya NYX. Donc yango mpe nakoya kotia na elongi mpona kogarder maquillage na ngai ezala mat, ewumela bien, ke mafuta ebimanga te. Merci na bino nyonso bandi na ngai ne bande mpe bokomi na ngai na suka. Nzambe apambola bino nyonso, les belles dames. Kobosana te, soki omoniki video oyo ebakisi un plus na motu na yo, koaimer yango mpe kopartager yango, ekosala nga bien mingi. Kobosana te kolanda ngai na Tu Congo na Sepela TV. Merci na baboss produce, merci na yo moto olandaka ngai wana. Tokutani à la prochaine. Ntina te ekomi na ntina. Bye. Bonjour na bino nyonso bozolanda ngai, Stéphanie La Rose. Lelo nayeli bino vraiment nouvelle moko ya bien, ya bien. Ah, tokona bapériode ya bafête, babonne année. Nayebi bato bazopréparer: napesa cadeau nini, napesa mama cadeau nini, papa olingi cadeau nini. Donc lelo vraiment nouvelle moko ya bien. Sepela TV etiki mpe biso te, elobi ke nini? Tokosepela biso nyonso ensemble, les belles dames. Bamama bozotalanga, mpo bozotalanga wana, mposa kopesa papa na yo cadeau, mama na yo cadeau, mwana na yo cadeau, koko na yo cadeau, Sepela TV eza wana mpona biso. Tunanga soki akiti yango na combien, akomisi prix na combien. Sepela TV alobi te, nakokende gauche te, nakokende droite te, natieli bino kaka na 85 livre ya pamba. Etunanga abonnement oyo kasi ofuta 85 livre e obandi soki ofuta susu abonnement. Sepela TV babiki eloko ozali na période ya bafeti, napesa bango ngo na 85 livre e na bakisela bango 4 mois ya ofele. Babi 4 mois ya ofele ya yo ya kolanda politique awa na kati ya Sepela TV, sport awa na kati ya Sepela TV, théâtre awa na kati ya Sepela TV, bebe bazolela inge olingi otika te bavanda calme awa na kati ya Sepela TV. Donc Sepela TV ali biso nouvelle oyo ya bien. Donc mama sombela papa, papa mpe sombela mama, mpona biso nyonso tosepela.